Bon, en famille, hein? Toujours. En bling bling, monde arabe. Voilà. On est là, hein? On est là avec Maman Dingari. Ah, voilà. Ah, Maman Dingari. Voilà, c'est la famille Lembe, hein? Voilà. Thank you. Voilà, carte d'olive. Thank you very much. Oh, Yeah. Miso ya bato, yoka bosenga na nga, nzambaka basa ye, yoka sujet na ngai ye, nzamba londa ye, naye na bapasi na nga libosa bozambe na yo, naye na kozanga na nga libosa bozambe na yo, salela nga Yesu, Yesu, salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga ye. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga ye. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo, yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga ye. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo, yo. Longisa nga Yesu, Merci, Yesu. Jésus. Nalebi bia bisengasenga, nzamba londa ye, nalebi vi yapesanga kabelanga bisengasenga. Yesu moko nini ye, bato bakolia mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye, bato bakolata mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye, bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalebi bia bisengasenga, nzamba londa ye, lokota ngai Yesu, Yesu, lokota ngai Yesu, Yesu, lokota ngai Jesu, kotika ngai te. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota ngai oyo. Yesu, Yesu. Tombola ngai Yesu, Yesu, tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola ngai oyo. Tombola nga Yesu, Yesu. Lelelelelele, lesa wafako. Lelelelelele, lesa wafako. Watitishina, watitishina nsambi watenzelela, watitishina, watitishina nsambi watenzelela. Yesu, Yesu, lesa mukatanga lesa, lesa mukatanga lesa, lesa mukatanga, lesa mukatanga ye, lesa mukatanga lesa. Aleluya. Chilobo, chilobo. Soki nazoyemba, opekisanga te, oyebi te bisika nzambe alokotanga. Unayemba boye. Soki nakoma kosambela-sambela, opekisanga te, oyebi te bisika nzambe azwanga. Unasambela boye. Soki nakoma kobinabina, opekisanga te, oyebi te makambo nzambe asalelanga. Unabina boye. Nzambe nazobinela aza nzambe ya bosolo, oyo naza koyembela. Ye nde nzambe libela. Nzambe nazoyembela aza nzambe ya bosolo, oyo naza koteya. Ye nde nzambe libela. Lelelelelelele, nalingi mobali oyo, mobali oyo, nalingi mobali oyo. Yesu aza nzambe, ayoki bosenga na nga, nzambe akabasa ye, ayoki sujet na ngai ye, nzambe alonda ye. Nazalaka locataire, apesi nga lopango, natambolaka makolo, lelo nakomi na motuka ngai oyoyo. Nazalaka kobala te, lelo apesi nga libala. Apamboli ngai Yesu, Yesu, apamboli ngai Yesu, Yesu. Yesu apamboli ngai, apamboli ngai. Chilobo. Yesu alokoti nga, apesi ntina. Aza Nzambe. Nalingo beta mololo bisika ezali yo. Beta mololo. Wapi ba fils du prophète. Bana royaume de Dieu. Bana centre de réveil. Ozo bouger, ozo bouger. Obinaka wapi ye? Mpona pambola yo ingénieur Guy. On est ensemble. Na Yesu elongo tozomata. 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 Mabe ya Nzambe eza wapi soki Nzambe azopambola yo? Lingana, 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 lingana. Loba kelekele. Chini. Sala ngombe, sala ngombe, sala ngombe. Sindika. Sindika. Que Dieu vous bénisse. Samba pambola bino. Alléluia. Monisanga loboko na yo Nzamba lolo yo azosale azosale Nzamba lolo azosale azosale yeah. Na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na Nzamba lolo yo azosale azosale Nzamba kabasangolue azosale azosale salelanga Yesu Yesu oh salelanga Yesu Yesu. Alléluia. Yesu azana bomoi. Tombama na yo Jésus. Kombama. Tilobo. Yesu nalingi natatola Yesu. Papa nalingi natémoigner nzambe na ye. Nga mpe natatola bonzambe na yo na miso ya bato. Yoka bosenga na nga nzambe akabasa ye. Yoka sujet na nga ye nzambe alonda ye. Na ye na bapasi na nga libosa bonzambe na yo. Na ye na kozanga na nga libosa bonzambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo. Longisa nga Yesu, Merci Yesu. Jésus. Nalebi bia bisenga senga nzambe alonda ye. Nalebi vi apesanga kabela nga bisenga senga. Yesu moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalebi bia bisenga senga nzambe alonda ye. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga Jésus, kotika ngai te. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga yo yo. Lokota nga Watitishila, watitishila nsambi watenzelela. Watitishila, watitishila nsambi watenzelela. Yesu, Yesu, lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga, lesa mukatanga ye. Lesa mukatanga lesa. Alléluia. Chilobo, chilobo. Soki nazoyemba opekisanga te, oyebi te bisika nzambe alokotanga. Soki nakoma kosambela sambela opekisanga te, oyebi te bisika nzambe azwanga. Soki nakoma kobinabina opekisanga te, oyebi te makambo nzambe asalelanga. Nzambe nazobinela aza nzambe bosolo, oyo naza koyembela nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo, oyo naza koteya lelelelele. Nalingi mobali oyo, mobali oyo, nalingi mobali oyo Yesu aza nzambe. Ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye, ayoki sujet na ngai ye nzambe alonda ye. Nazalaka locataire apesi nga lopango, natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai yoyoyo, nazalaka kobala te lelo apesi nga libala. Apamboli nga Yesu, Yesu apamboli nga Yesu, Yesu. Yesu apamboli nga, apamboli nga Chilobo. Yesu alokoti nga apesi ntina, aza nzambe. Nalingo beta mololo bisika ezali yo, beta mololo wapi ba fils du prophète, bana royaume de Dieu, bana centre de réveil. Ozo bouger, ozo bouger, obinaka wapi ye mpona pambola yo ingénieur Guy. On est ensemble na Yesu elongo, tozomata, tozomata, tozomata. Mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo? Lingana, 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 loba kelekele. Sina sala ngombe, sala ngombe, sala ngombe. Sindika, sindika. Que Dieu vous bénisse. Samba pambola bino. Alléluia. Monisanga loboko na yo, nzamba lolo yo, azosale, azosale, nzamba lolo yo, azosale, azosale. Naipa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Naipa na yo mosantu yo, monisanga loboko na nzamba lolo yo, azosale. Oh, monisanga loboko na yo, nzamba lolo yo, azosale, azosale, nzamba lolo yo, azosale, azosale. Yeah. Mosantu yo, monisanga loboko na Nzamba lolo yo, azosale, azosale. Sambaka basamba na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo, mosantu yo, monisanga loboko na Nzamba lolo yo, azosale, azosale. Sambaka basango, monisanga loboko na yo. Nzamba lolo yo, azosale, azosale. Nzamba lolo yo, azosale, azosale. Oh. Nayepa na yo, papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo, mosantu yo, monisanga loboko na Nzamba lolo yo, azosale, azosale. Sambaka basangolue, azosale, azosale. Salelanga Yesu, Yesu, oh. Salelanga Yesu, Yesu. Alléluia. Yesu aza na bomoi. Tombama na yo Jésus. Kombama. Tilobo. Yesu nalingi natatola Yesu. Papa nalingi na témoigner nzambe na ye. Nga mpe natatola bonzambe na yo na miso ya bato. Yoka bosenga na nga nzambe akabasa ye. Yoka sujet na ngai ye nzambe alonda ye. Na ye na bapasi na nga libosa bonzambe na yo. Na ye na kozanga na nga libosa bonzambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo, yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo, yo. Longisa nga Yesu, Merci, Yesu. Jésus. Nalebi bia bisengasenga nzambe alonda ye. Nalebi vi apesanga kabela nga bisengasenga. Yesu moko nini ye, bato bakolia mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye, bato bakolata mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye, bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalebi bia bisengasenga nzambe alonda ye. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga Jésus, kotika ngai te. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga yo, yo. Yesu, Yesu. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola nga yo, yo. Tombola nga Yesu, Yesu. Lelelelelele, lesa wafako. Lelelelelele, lesa wafako. Watitishina, watitishina nsambi watsenzelela. Watitishina, watitishina nsambi watsenzelela. Yesu, Yesu, lesa mokatanga lesa. Lesa mokatanga lesa. Lesa mokatanga lesa mokatanga ye. Lesa mokatanga lesa. Aleluya. Chilobo. Chilobo. Soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga Unayemba boye soki nakoma kosambela-sambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga Unasambela boye soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga Unabina boye nzambe nazobinela Aza nzamba bosolo oyo naza koyembela Yende nzamba libela nzambe nazoyembela aza nzamba bosolo oyo naza koteya Yende nzamba libela lelelelelelele nalingi mobali oyo mobali oyo nalingi mobali oyo yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye ayoki sije na ngai ye nzambe alonda ye nazalaka locataire apesi nga lopango natambolaka makolo Lelo nakomi na motuka ngai yoyoyo nazalaka kobala te Lelo apesi nga libala apamboli nga yesu yesu apamboli nga yesu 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 apamboli nga apamboli nga chilobo yesu alokoti nga apesi ntina aza nzambe nalingi obeta mololo bisika ezali yo beta mololo wapi bafils du prophète bana royaume de dieu bana centre de réveil ozobouge ozobouge obinaka wapi ye mpona pambola yo ingénieur gi on est ensemble na yesu elongo tozomata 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 mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo ningana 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 loba kelekele Chini. sala ngombe sala ngombe sala ngombe tindika tindika que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino. Alléluia. Batumba mwa liloba mpona mama. Ezolukelaka baproblème. Mwa liloba mpona mama. Mama ni mama. Mama Waro. La mama Waro, je l'aime beaucoup. Vraiment. Mama asalaka biso kaka basurprise. Vraiment. Makambo oyo asalaka toyebi nde tokoloba te. Vraiment. Donc Maloba Nzambe ezangaka, apambolaka ye, maloba ezangaka. Mm. Asimba nzete te, asimba libende. Poso asimbi nzete kobukana. Voilà. Mais asimbaka libende. Awumela. Awumela makambo Longue vie. azosala. Non. Awumela. Non. Wumela mama. Awumela, Bana wumela. balobi wumela. On t'aime beaucoup, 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 beaucoup. Désert yango oyo. Batumba chou. Batumba chou. Batumba love. Eh, les mama ni Mibange. mama. Mimbange, ba mama ni mama. Eh, Eh, les amis de mama top. Voilà. Eh. Bino wana kitoko tozokende. Tozokende. Botala désert yango. Yango. Oyo nyonso bomona. Désert. Oyo nyonso. Désert. Voilà, je vous aime bien les amis de Mama Top, nalingi bino mingi. Karine Manessa, je vois Mama Biz Mondele, pona ninte Sylvia Kake, Tete Yondo, Mama Bébé Mafulu, Mama Bébé Mayu, Mafulu, namoni bongo Yuyu Belmira, Wani Evelyne Full Option, Nancy CC, nalingi bino mingi tolabola lodudu, Mama Lili Mavinga, pourquoi pas Mama Rose Bombula, mais maman et moi, je vous aime. Grand frère na nga Alpha Alingi, première lettre alphabétique, mobali ya lokele, mobali ya mbinga, la taille avantageuse ya ye moko mama Micheline Rachidi, mwasi ya taille. Eh, en tout cas naopesa mbote na nga lisusu na papa na nga Armand Nkunku, Armand Nkunku, Armand Nkunku na madame ne Micheline Nkunku na bebe na bango Marguerita. Pourquoi pas mes enfants Dada International, Dada International, ma fille aînée, ma première force, pourquoi pas Princilia Kanda Kanda la sagesse, mbote na Ornella la vraie, Ornella la vraie Ortine, l'injouloukable, pourquoi pas Eli top, garçon il y a 5000 garçons na beauté na commune ya Lemba. Napesi papa bana na nga mboto Kam Singongo, le père de mes enfants, je t'aime toujours. Eh, Theresia Kilese Mandoi, pourquoi pas Tony Salama, eh, Rosina Ngongo, Mambanda de moi, Jessica Ngongo, Darius Ngongo, Exaucé Wato, ma salutation à Bino et je vous aime bien, votre grand-mère est là à Dubaï. Eh, Lombe, nasema Lombe, ye moko koko na ngai ya mokolo, famille Wato mobimba, famille Wato. Mwa liloba ko un wen, un wen, un wen, eh, liloba ko, eh, salut bien. Amen. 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 Na koti ya dada, eh. Nyonso. Adifuse biso. Kitoko. Mama asila nyokoli ngai na manzaka na kati ya motuka. Mama kolemba ngai te, na bino kolemba yo te, na kolemba yo te. Mwa liloba. Eh. Eh. Sila Sila En tout cas, moi, liloba na ba les amis de Mama Top. Les amis de Mama Top, mama ni mama, très très bientôt. Sila Chokolega pa mama mpo mama obenganga. Amen. Na yo tcha dinzaka na ngai. Merci beaucoup Nzamba pambola yo. Merci vraiment, on est là. On est là. On est là. Tokomi na biso na monde arabe, hein? Monde arabe toujours. Voilà. Toza na ah, toza na désert nde makambo. Tokomi mbala mo ba arabe. Voilà. Suka boni. Allô? Allô? En tout cas, moi, liloba na ba les amis de Mama Top. Les amis de Mama Top, mama ni mama, très très bientôt. Sila Chokolega pa mama mpo mama obenganga. Amen. Na yo tcha dinzaka na ngai. Merci beaucoup Nzamba pambola yo. Merci vraiment, on est là. On est là. On est là. Tokomi na biso na monde arabe, hein? Monde arabe toujours. Bon, lite ya kanda toza wapi? Ah, Mama Top. Tika. Ya solo. Bilengi oyo. Nulle part ailleurs. Ah, okozwa yango wapi? Soki pa nani? Ah, mama ni mama. Mama waro. Mama waro. Mama wa batoto. Mama. Nazosanga maloba. Vraiment. Émotion. Motema elingi ebaluka, elingi ebima awa likolo ya désert awa, mituka ezosala lokola ezolingi ekende kokweya. Sila. Sila bisalu, sila bisalu anyokoli nga kotiatianga manzaka azokoka te. Mama yo kolemba ngai te, ngai mpe nakolemba yo te. Ba virage ba ngomba sila azokoka te. Me nga kimobali na ngai ekwei. Kimobali ekwei ngai mama, ngai mpe nakoki te. Motema etourne ngai, nga alobi mama ninga luka nini na nzoto na ngai. Nayebisi yo. Ah! Nzoka kaka mpona bolamu na biso. Initiative plus OLK au nom de la fondation nde bamemi biso awa. Amen. Mama, nga nalingaki nakufa na souci ya poto. Vraiment. Ntango barefulaki nga na leli, ah Nzambe, Nazongi susu na mboka oyo. Na mboka oyo. Mama alongoli nga susi ya poto lelo. Mama ni mama. Mama waro. Mama waro. Mama wa Initiative salama. Plus. OLK. Ah, mama. Toujours. Mungu akubariki mama. Akubariki sana. Asanti sana mama. Ah, Kitoko. Mungu wa mapendo mama. Deni séjour. Vraiment, séjour ezopasse kitoko makasi mama top. Mais lobi okimi kolia ti. Nalemba ye mosuni. Musuni. Eh, te, Deni wana na bayaki. Franchement na bayaki. Na bi Eh. eh na oyo osala excès de table misuni ezosila te na table. Nalia nalia na vie mama asukisi ngai. Oliaki lobi tosuki. Nalia na nga na vie mama asukisi ngai. Totiki tosundoli Mama ya ngombe. boye. Misuni yango oyo ngabi o Eh, eh, biso nyonso toboyaki. Nakozwa ye wapi? Nulle part. Ah, Nulle part mama. ailleurs. Kolokota nga na Kingasani ya suka koya na nga awa na Dubai. Ah, ya makambo nzambe na Ah, bana na ye. Nzambe. Ya makambo nzambe na bana. Ah, Eh. motema ya boye. Eh. Ah, azosupporte biso ndenge akuteli biso. Na ba comportement. Na maladi na ngai ya mutu. Ah, mama ni mama. Na maladi Kasi ya mutu. awa mpe toza na chaîne oyo ya mama ni mama te. Ya mama ni mama Bongo TV. otyela ngo mama ni mama na intérêt nini? Na tiengo mama ni mama TV mpona Ah. intérêt. Mwani te. Eloko nyonso ezalaka na intérêt mama ni mama TV nde makambo. Mama change nga couleur Eh. na minute ye. Abonné fou. Ah tokomi mindele. I, Nayebisi yo mama ni mama TV. Bazomanse ngai, bazobokola ngai. C'est-à-dire souci nyonso nalingaki nabela maladi ya mutu na makambo ya poto Na ekei. mayo. Wo. Oh. Mama, merci. Voilà, je vous aime bien, les amis de Mama Top, Nalingi Bino Mingi, Karine Manessa, je vois Mama Biz Mondele, Pona Ninte Sylvia Kake, Tete Yondo, Mama Bébé Mafulu, Mama Bébé Mayu, Mafulu, Namoni Bongo Yuyu Belmira, Wani Evelyne, Full Option, Nancy CC, Nalingi Bino Mingi, Tula Bola Lodudu, Mama Lili Mavina, pourquoi pas Mama Rose Bombula. Eh, mes mamans et moi, je vous aime. Grand frère Nanga Alpha Alingi, première lettre alphabétique, mobile à Lokele, mobile à Mbinga, la taille avantageuse. Yaye Moko, maman Micheline Rachidi, moi c'est à taille. Eh, en tout cas, naopesa mbote nanga lisusu na papa nanga Armand Kunku, Armand Kunku, Armand Kunku, na madame ne Micheline Nkunku, na bébé na bango Marguerita. Pourquoi pas mes enfants Dada International, Dada International, ma fille est née, ma première force, pourquoi pas Princilia Kanda Kanda la sagesse, Botena Ornella la vraie, Ornella la vraie Ortine, l'indjouloukable, pourquoi pas Eli, top. Garçon, il y a 5000 garçons na beauté na commune à Lemba. Eh, napesi papa bana na nga mboto. Kam Singongo, le père de mes enfants, je t'aime toujours. Eh, Thérésia Kilese Mandoi, pourquoi pas Anthony Salama. Eh, Rosina Ngongo, Mambanda de moi. Jessica Ngongo, Darius Ngongo, Exaucé Wato. Ma salutation à Bino et je vous aime bien, votre grand-mère est là à Dubaï. Eh, Lombe, nasema Lombe. Ye moko koko na ngai ya mokolo. Famille Wato mobimba. Famille Wato. Moi liloba ko un wane, wane, un wane, un wane. Eh, liloba ko. Eh, salut bien. Amen. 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 Mwah. Na koti ya dada eh. Nyonso. Adifuse biso. Kitoko. Mama asila nyokoli ngai na manzaka na kati ya motuka. Mama kolemba ngai te, na bino kolemba yo te, na kolemba yo te. Mwa liloba. Eh. Eh. Sila chou. Sila chou. Âge ekomi menace, okoya kolobisa biso kibabawa. En tout cas, moi liloba na ba les amis de Mama Top. Ouf, toye na kopema, hein. Touti désert maintenant là. To na place oyo tolingi toningisa mwa. Eh, to toningisa mwa monoko, hein. Ouh, Gabriel Bolembo de moi-même, hein. Voilà. Toujours. Toye koningisa mwa monoko awa. Bisika nini babinaka, basalaka salaka soki banini, hein, batie banguma na nani na Na kingo tout consort, voilà. Natambusa hein, caméra hein, omona. Voilà. Voilà. Omoni hein. Biloko ya koteka. Voilà. Eh, omoni hein. Nsima shisha na shisha na biso. Likambo. Bazala à l'aise. Eh, mbala suka la vie na nga nakoki te. Tomata okende na, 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 na désert. Jaja na okende me na omata biloko ya banini wana te. Toujours on est ensemble, on est vraiment ensemble. Voilà. Toza wana kitoko toujours. Bon, lite ya kanda, toza wapi? Ah, mama Top, tika ya solo. Bile Biso ya bato, yoka bosenga na nga, Nzambaka basa ye, yoka sujet na ngai ye, Nzambe alonda ye na ye na bapasi na nga libosa bozambe na yo, na ye na kozanga na nga libosa bozambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu, salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo yo. Longisa nga Yesu, Merci, Yesu. Jésus. Nalebi bia bisengasenga, Nzambe alonda ye. Nalebi vi apesanga kabelanga bisengasenga. Yesu moko nini ye, bato bakolia mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye, bato bakolata mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye, bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalebi bia bisengasenga, Nzambe alonda ye. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai Jesu, kotika ngai te. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota ngai oyo. Yesu, Yesu. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola ngai oyo. Tombola nga Yesu, Yesu. Lelelelelele, lesa wafako. Lelelelelele, lesa wafako. Watitishina, watitishina nsambi watsenzelela. Watitishina, watitishina nsambi watsenzelela. Yesu, Yesu, lesa mukatanga. Lesa. Lesa mukatanga. Lesa. Lesa mukatanga, lesa mukatanga ye. Lesa mukatanga, lesa. Aleluya, chilobo, chilobo. Soki nazoyemba, opekisanga te, oyebi te bisika Nzambe alokotanga. Mpona yeba boye. Soki nakoma kosambela-sambela, opekisanga te, oyebi te bisika Nzambe azwanga. Mpona sambela boye. Soki nakoma kobinabina, opekisanga te, oyebi te makambo Nzambe asalelanga. Mpona bina boye. Nzambe nazobinela aza Nzamba bosolo. Oyo naza koyembela ye nde Nzamba libela. Nzambe nazoyembela aza Nzamba bosolo. Oyo naza koteya ye nde Nzamba libela. Lelelelelelele, nalingi mobali oyo, mobali oyo, nalingi mobali oyo Yesu. Aza Nzambe, ayoki bosenga na nga, Nzambe akabasa ye, ayoki sije na ngai ye, Nzambe alonda ye. Nazalaka locataire, apesi nga lopango, natambolaka makolo, lelo nakomi na motuka ngai oyoyo, nazalaka kobala te, lelo apesi nga libala, apamboli ngai. Shalom, c'est prophète Moïse Makoma, ministère Ozana. Mingi balobaki ete Seigneur Jésus-Christ asalaka lisusu te ndenge abandaki kosala kala. Yango ngai mpe nayebisaki ba oyo batambola partout, baluka ba délivrance, bamata na ba avion, bakenda partout, ba délivrance esimba te, boya epai na Seigneur Jésus-Christ nde bokobika. Bato wana mpe bayaki mpe baleki ba délivrance, babiki. Bino moko botala ba témoignage. Nga frère na bino na kati ya Irlande, nazalaki na bablocage, baporte tout ezalaki fermé, mais depuis naleki na délivrance na papa Moïse, makambo tout efongwami. Nasombi de ndako, bapasi na nzoto esili, changement ebele esalami na baaspect nyonso. Nzambe aozana azosala. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nga mama Jeannette, en tout cas nabelaki tension makasi makasi. Nayokota na YouTube, nakutani na Ozana, pasteur Moïse abondeli mpo na nga bandeko. Le même jour nakei pa docteur na nga, atali nga tension nyonso esili, bilo nyonso bandasala nga palpitation esili. Shalom peuple de Dieu, shalom mama Clémence na Paris. Naye kotémoigne monene na Nzambe Ozana oyo asali na bomoi na nga. Nazali na problème ya mwana, mwana bande koloba te, na bande kokende na orthophoniste, donc badeklaraki mwana comme handicapé, akoloba te. Na ntango naye baye kolakisa nga papa Moïse, papa Moïse alekisi mwana délivrance, lelo mwana na nga akomi loba. Naye kotémoigne monene na Nzambe ya bikamwa oyo asali na bomoi na ngai. Nazali na problème ya mokanda, trois reprises nazwaka barejet na baraison moko eza ata na sens te. Lelo nakomi mwasi esengo, nazwi mokanda, nazwi mpe mosala, donc yango naye témoigne monene na Nzambe ya Ozana oyo asali na bomoi na nga. Tokanga na Nzambe oyo. Nalobaki deja awa ezali terminus. Bosabone na papa Moïse Prophète TV na YouTube. Nazozela bino na moto. Maison Kati eza ya bana ya Congo. Maison Kati eza ya bana ya Congo. Maison Kati do eza ya bana ya Congo do. Maison Kati do eza ya bana ya Congo do. Toza na ba produit ebele, eza nango naturel. Mwamba papa wana makasi ya bapapa e. Tanga bio sukisa e pomade élargissante mpona bapapa e pirito voir clair FD purge baproduit ya Maison Kati yango wana e etanga. Maison Kati amemeli biso baproduit naturel ya bien oyo ekotraite nzoto na biso malamu mingi koleka. Plus de détails, kende na Kintuka Pêcheur, avenue Mai Ndombe numéro 99, référence Carrie Grèce. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Naye liboso na bino pour na représenter bino bana oyo bozomona na bilili pe ba difficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté eza mingi te ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana minerval po tozwi tobandaki topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo l'État apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso ba Congolais, boyebi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'État s'est décidé, tomona sous ba phaser na nzela te. C'est difficile ya kosala ngo nga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpona classe ya bana oyo, mpona loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga, basunga biso pe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene, tokangami na université Kimbanguiste avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détails mosusu eza plus 243 89 72. Santé ya bana Congo ebongi ye mutualité misunga ya femme de fer Grace Mandela la pétrolière eye awa baza na ba salle d'opération avec ba appareil ya dernier cri ebongo yo cataracte enyokola na misunga okozwa mobange na traitement mpe okomona polele ngba kote prise en charge kutu koloba te po ntongo nyonso petit déjeuner eza gratuit mutualité misunga mosungi ya bana mboka na yo azwi occasion ya kozwa basoin na mutualité misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na pointe mpo okolia okondima te ke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu pia misunga batraitaka mpe cataracte yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya new york misunga santé c'est tala na clinique misunga oyo ya grace mandela la pétrolière est tembe ezali eza te baza na bana ebele baza na bato ebele rentrée scolaire yango oyo bana baorphelin mpo batanga yo moto olingaka baorphelin balia mbongo na yo kogaspille te contacte fondation mama tabita dorcas a partir ya kobinga mama mireille nde mama mireille mwa quelque chose akebaka nde azosunga bana nyonso baza na babalabala baza na banzela bainfirmier bahandikape buna nyonso tu kaka sana kosoutenir bosa makambo nyonso yo vanda na harmonie fondation tabita ye lisu liboso na bino kosenga lisungi na 1 euro na yo na 1 dollar na yo na 1000 francs kosunga bitike batanga bazala na bonne santé bazwa eloko ya kolia bazwa ata mai ya komela bazwa ata elamba ya kolata bazala na bonne éducation nzambe alobi esenga kopesa eleki esenga kozwa ntango ozokanisa babitike eza ozodefisa nzambe La Fondation Tabitha Dorcas Espoir a le souci d'apporter le sourire à ces enfants démunis que la société a abandonnés parce que les parents ne sont pas là. Fondation e Tabitha Dorcas ezosunga baorphelin bana bitike baveve ezosunga baorphelin bana bitike baveve mama presidente Mireille Echuba e ya Jomas Masamba e merci mama oyo apesaka epa baorphelin atiaka nzambe mosapi na liso DiCaprio Ça va oh. Benny Ouais, ça va namoni ozo naye awa naye na nzili awa naza na saint thérèse bapesi nga adresse ya agence oyo ya frais oui aller retour oui okende besoin oui atika soki oza na saint thérèse le seul et l'unique agence oui station saint thérèse oui sokomi saint thérèse na biso nsima na yango ezali te okomi mais eza esika ya kobunga te service ponctualité mm -hmm. respect mm -hmm. et puis bango balongolaka pile oh 40 jours me nga kutu 40 45 jours oyo bapesaki wana ebikokeli te mbala moko babengi ngai aza mondeli nani ye jb service poso mwindi me makanisi ne mindele bonjour papa sulie DiCaprio DiCaprio omoni yo eh, na jibe jibe service epai ya José Bayila ya José Bayila ah moto moyindo na mayele mo ya mundele atoshe tonga na yo moto ekolongwa te okozwa tonga no mobimba yango jibe service eza kaka awa na Kinshasa te ye oh Angola Brazzaville tozokende kala mingi te mokili mobimba ah, biloko ozwi donc alongoli biso pili ya makambo ezalaki 40 jours mais okomona conteneur esali 6 mois papa sile yebisaka bavoisin oyo basala bandeko na miki na miki na poto place ya serie ya kotya biloko eza epai ya josé bayila sibe service eza kobeta bango toujours frappe na aller frappe na retour t'inquiète awa ba josé Nayepa na yo papa na nga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale azosale nzamba lolo azosale azosale yeah. Nayepa na yo papa na nga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale azosale zambaka basangolue azosale azosale salelanga yesu yesu oh. Salelanga yesu yesu. Alleluya yesu aza na bomoi tombama na yo jésus kombama tilobo yesu nalingi natatola yesu papa nalingi na témoigne nzambe angola ye miso ya bato yoka bosenga na nga nzambe akabasa ye yoka sujet na ngai ye nzambe alonga ye naye na bapasi na nga libosa bozambe na yo naye na kozanga na nga libosa bozambe na yo salela nga yesu yesu salela nga yesu yesu Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo, yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo, yo. Longisa nga Yesu, Merci Yesu. Jésus. Nalobi bia bisengasenga nzambe alonda ye nalobi epi apesanga kabela nga bisengasenga yesu moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai yesu moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai yesu moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai nalobi bia bisengasenga nzambe alonda ye lokota ngai yesu yesu. Lokotanga Yesu, Yesu. Lokotanga Jésus, kotika ngai te. Lokotanga yo yo. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola ngai yo yo. Lelelelelele, lesa wafako. Lelelelelele, lesa wafako. Wateteshina, wateteshina nsambi watenzelela. Wateteshina, wateteshina nsambi watenzelela. Yesu, Yesu, lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga, lesa mukatanga ye. Lesa mukatanga lesa. Alléluia. Chilobo, chilobo. Soki nazoyemba opekisanga te, oyebi te bisika nzambe alokotanga. Soki nakoma kosambela-sambela opekisanga te, oyebi te bisika nzambe azwanga. Soki nakoma kobinabina opekisanga te, oyebi te makambo nzambe asalelanga. Nzambe nazobinela aza nzambe bosolo, oyo naza koyembela ye nde nzambe libela. Nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo, oyo naza koteya ye nde nzambe libela. Lelelelelele, nalingi mobali oyo, mobali oyo, nalingi mobali oyo Yesu aza nzambe. Ayoki bosenga na nga, nzambe akabasa ye. Ayoki sujet na ngai ye, nzambe alonda ye. Nazalaka locataire, apesi nga lopango. Natambolaka makolo, lelo nakomi na motuka ngai oyoyo. Nazalaka kobala te, lelo apesi nga libala. Apamboli ngai Yesu, Yesu. Apamboli ngai Yesu, Yesu. Yesu apamboli ngai, apamboli ngai. Chilobo, Yesu alokoti ngai, apesi ntina. Aza nzambe. Nalingi obeta mololo bisika ezali yo, beta mololo. Wapi bafils du prophète, bana royaume de Dieu, bana centre de réveil? Ozobouge, ozobouge, obinaka wapi ye? Mpona pambola yo, ingénieur Guy. On est ensemble na Yesu elongo, tozomata, tozomata, tozomata. Mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo? Ningana, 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 loba kelekele. Tina sala ngombe, sala ngombe, sala ngombe. Tindika, tindika. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino. Alléluia.